on a porte place, on passe s'arrêter la porte. On a porte au caca, t'as la clochard. T'as la clochard, on veut ta clochard, on avait musicien. Attends, mais tu n'as pas. Bonsoir, on a pas un aé. On a pas un aé. Je m'appelle Christine Kissinjora. Kissinjora. Non, Cubana. Cubana. Ok. Dominicana. Dominique. Ok, Zaragoza. Direct des Zaragoza. Ouais, Zaragoza quoi. Zaragoza. Zaragoza, moi tout, vite fait. Hein? Venez découvrir Lens by BBL, des lentilles de qualité supérieure, hydrocore, valable un an. Possibilité d'envoi à l'international. Sublimez votre regard avec Lens by BBL. Rendez-vous sur Instagram et Facebook sur le compte @lensbybbl-kin. Nous sommes disponibles sur WhatsApp au +337 56 93 93 24 pour le service en France et au +243 810 608 515 pour le service au Congo. Pour l'achat et la réservation de vos futures lentilles. Balobi tout bon, ça n'était les salles si faites. Otié coli lelo partout dans le monde, lobi n'ango basi. Otié lelo na Paris, lobi na Kine basi. Otié na Paris, mout États-Unis. Otié vole babi Emameya. Hein? Les salles si faites, y'a Yemei Emameya. Otié coli lelo, lobi dosi. To yeba Valeria Emameya. Si ya, oya l'inga ravi de loin. Tinde langana, les salles si faites. Otié lelo, lobi nazui. Ayona. Bana mokili mobimba bana Afrique du Sud bana Paris donc 5 continents nyonso bobanga te so monika agence fret ou eza ya fondation de celle-ci ya Emameya tabiloko lelo lobi ozui. Ah Emameya, quel miracle, quel miskit dans la conscience photo pesio
biso na sapu na frete na biso tuke na markade na Statorus et ma mère fondation de salsi Fred tuke tutie biloko na biso wana tukuzwa yango nene tutie yango nene pe tukukutira yango ndeko zana conscience ya Fred fondation et ma mère Tabiru kuna yokuna, ukuzwa mwana kisasa, ukuzwa mwana partout, ukuzwa pe na poto, uti na Amerika, ukuzwa na Amerika, uti hiye na France, ukuzwa pe partout, uti na Congo, ekei na poto, uti kuna, ukuzwa makaka. Emame ya Fondation Lisalis. Tanto yu sabino Fondation po, bangoba bandana biso na Fondation depuis kala. Ti le loto komi wa imeble, azaka gawana na biso. Toyebino emame ya Fondation Fret. O Fred Tarabilo kono wapi, koti Tarabilo kono wapi, sa raba 2 ans, 3 ans, pwe koma, olembi, me, a wande makambu, a, bata wende tozo linga po makambu eke de liboso, o che bilo kono lelo, o zwi lobi, o che lelo, o zwi lobi, nga la komanda ki net na nga lobi, lelo, na zwi, yango na lati, a wi tozo musikate, na France, eh? Na France na rimarkate, bana chato rouge wai makam na zo lobi la, Bana chaton rouge va mettre comme nazo le bela bisho et ratakate frete biloko le mitu kalonde ngozingi frete yango biloko na yo frete ah frete a plus mbongo mke biloko ebele ah et ma mère a fondation lisa et si frete yonde makambi Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bole la kitro, oh, esika ya bino moko ezali te boye bake, Djonga zuli bino solution. Azu esika ya ye moko ya kofandi sa ideologie, esika oyo ba kongole tout, ba kobanda ko ya kokutana na ndenge ya defuati. Chez Djonga de, chez Djonga de, awa, boko kuta, biloko nyonso bolingaka ya kotumba, loko la ntaba ya kitoko penengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengali koyebake, chez Djonga de, bafongola ka kobanda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezaka kase moko, chez Djonga de, weekend, boza deja ya kosepela, po awa, ambiance lala ka awa nandenge ya defuate. Chaque vendredi, bobanda kozwa Suzuki Luzub 4x4. Yende muta ko sepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, eko banda kozalande CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Ba ko banda ko sepelisa bino na makinu ya defuate na ba kunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka bisanga, ndebo kozwa les grands chanteurs. Emele alias de Mingongo, yende muta ko ndeko palo la awa, boko sentir betwe ba ou différence yena. Tele, mone, nami, yanani. Che Djonga de. Malolo. Oui, frère. Babi Djonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîte. La tête à qui, Che Djonga, ce Soko lingo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Djonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit Nga kimi nga poto go. Nga kimi nga magabonde. Nga na ko linga kutu magabonde. Vena japonais. Poto gubo. Na mona ngotina kimi. Pakashimani, pete nga da costa armona ke. Mama kimi mabe na boy. E akuma ke bayi na vie japonais. Acha ki tre na boy. Ke linga kimi. Ah. A poto. Poto yango ya. O batwa o kala yop yop yo play yango. Ma vie na ma japonais. Toya, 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 donc en tout cas, merci beaucoup. Taxi, et donc, what a au salut, monsieur taxi. Mille gars, et verra qui m'a dit. Merci, Dieu. Merci, Dieu. Manavie, tu as un peu à Zaragoza. Tu as un métro. Tu as un métro. Tu as un train.
Zaragoza. En direct de Zaragoza. Ouais, Zaragoza quoi. Zaragoza. Quel est ton sabor donc? Oui. Ah, donc ça va à tout, la vite fait.
Je m'appelle Christine Kissinjora. Kissinjora. Cubana. Ok. Dominicana.